la chaîne qui vous édifie. Kolo Yesu andimai komona pasa kufi na ngomba Golgotha. Epa ya longa liwa. Alobi bolandanga oya kolanda ye. Ako yokusama pasi susu. Me tolinga so kolanda kolo Yesu te. Tolinga kolanda liwa. Tolinga kolanda masumu eli mewa liwa. Totika masumu. Tosukisi awa. Yango wana bande kunanga ya bolingo. Botia molende po bokweya te. Bomi pesa tango nyonso na musala na nkolo. Boyebaka ete pasi oyo bomonaka na musala ya nkolo ekokende pamba te. Bande kunanga ekende pamba te. Totia molende bolingo po tokweya te na mitambo ya Satana. Bande kunangai tokima masumu. Na senga siwa yango bien ibundene na eliwa iza nde masumu yango iza maliwa masumu nde sala pasi lelo masumu okende bo masumu na nzela okozonga bona nzela okutai na masumu oloso tata kostete alotelemi oyambi yango omemi yango ntina ndako na yo mozoyebake na osala masumu bamama batata totika. La chaîne qui vous édifie. Yemba haleluya nga nalingi nkolo ye Yesu masi haleluya na Yesu haleluya nga nalingi nkolo ye Yesu masi haleluya na Yesu. Zambe tata kolona nyonso mozaisa likolona se kosi na yo libanga na talo papa tala lelo toye epai na yo topesi yo merci Seigneur Jésus oza malamu yawe papa tika lokumu ezonga na mboka na yo ozali papa na biso otika oza papa na biso lelo lobi pe libera na libera tika molimo mosantu esunga biso to partage na bandeko na ngai oyo tie kati na motema mombu na yo napesi yo merci Seigneur Jésus ozala na biso ntango nyonso makila oyo etangaki na ngomba Golgotha ezingaka biso bisika nso tokozwama na kombo na Yesu. Amen. Merci bandeko na ngai lisanga Yesu Kristo. Nayebi ke message oyo okuta moko na moko na kimia ya nkolo. Napesi merci na bandeko nyonso oyo bakoyoka mpe tokososola malamu. Lelo tozolobela mokili ya Nzambe, mokili oyo eza ndenge nini, eza nini, elobelaka biso nini mokili bandeko. Lelo nalingi na partage likambo oyo toyeba toza ba passager na mokili ndenge Nzambe asala yango akata yango tina ntango ye moko akosilisa yango soki esili te ntango moto asukaka ya ye esuki wana. Tozwa nano Ecclésiaste 3 elobi na biso nini awa totangi na kombo na Yesu tobandi na 1 awa na mokili eloko nyonso ezalaka na ntango na yango, likambo na likambo ezalaka na ntango na yango, ntango ya kobotama mpe na ntango ya kokufa, ntango ya kokona mpe ntango ya kopikola biloko oyo bakonaki, ntango ya koboma mpe ntango ya kobikisa,
Tango ya kopanza pe tango ya kotonga. Tango ya kolela pe tango ya koseka. Tango ya koyoka mawa pe tango ya kobina. Tango ya kobwaka mabanga pe tango ya kolokota yango. Tango ya kopesa beze pe tango ya koboya kopesa beze. Tosuki nanu wana bandeko na ngai. Na balobeli biso malamu. Awa na mokili eloko nyonso ezalaka na tango na yango. Oyo biso bikelamu ya Nzambe asali na lilingi na ye tobosanaka. Keloko na eloko eza na tango na yango. Obotami lobi kokufa. Tomitunaka mituna te tobotamaka pona nini. Nzambe asala mokili na ye na lolenge na ye. Oyo biso doyi tokomako balolango ekomi na lolenge na biso. Tango ye na mokili okomituna te na ye na mokili boye nazotambwa nazomona boye eza nini. Po Nzambe alingi sikoyo atindi oka na mokili pamba fuko yebaka. Na osepela mingi pona tango to partager kozwaka tango na ndako kotangaka Ecclésiaste. Oyo na lingala ebengami mosakoli. Totangaka yango po efungola biso mayele po toyebake mokili oyo eza ya Nzambe. Mokili oyo mutu asalaka desanza aza te. Nzambe atia dele na ye. Alors tango toza na bomoi toyeba kososola. Toke nanu na Ecclésiaste 8. Toke kaka na Ecclésiaste wana tokei na 8. Balobi na biso ni na 8 to bali na 8. Totangi na kombo na Yesu. Moto moko te aza na nguya ya kobatela bomoi na ye. Pe moto moko te akoki kopusa mokolo ya liwa na ye. Bandeko na ngai. Moto moko te azali na nguya ya kobatela bomoi na ye. Tito vivaka boye. Nyonso toza kosala eza na nguya ya Nzambe. Apesa moto moko te litombake adirige bomoi na ye. Oyo tobosana na biso. Tokasa todirigaka bomoi biso moko. Faya patisa yemba. Kolala kolamukeza habitude te. Ne toyokaka te. Pona bato ekoma habitude. Ayebi kala yo lobi akolamuka. Esiko oyebi makanisa Nzambe pona yo lobi ndeko nanga. Totanga Bible tososola tomikitisa tomona monene na Nzambe na biso asala biso na elilingi na ye. To continue. Tozala na 8. Moto moko te azali na nguya ya kobatela bomoi na ye. Pe moto moko te akoki kopusa mokolo ya liwa na ye. Ke ngai ya na pusali na ngai te Nzambe ndenge tilaki nga sikoyo nga na bakisi mutu azali te. Soki etumbe ye soda moko te akoki kokima. Ya soki etumbe ye bana balekaka soda te. Ye soda kokima te. Sebongo oyo asali mabe akozanga kozwa etumbu te. Osali mabe okozanga kozwa etumbu te. Biloko nyonso tobosana na biso. Tokomisa mokili na biso. Tobosana Nzambe. Tobosana ke toza ba passager. Tobosani ke tozalaki bana tozobota bandenge ozokende vers la fin. Mais lelo ekutu wana ochola na yo koko moko boye ochola no mama moko boye pe papa moko boye o mokolo. Alors yekuta komi ne mokolo bongo yo. Oyebi te. Passé. Tozui 9 elobi na biso nini kaka na 8-9 wana. Natalaki makambo nyonso wana
Pe na lukaki koyeba malamu makambo nyonso oyo esalamaka awa na mokili. Esika bato mosusu bazali konyokola baninga na bango, bato pe koyokisa bango pasi. Ezoteya biso kitoko. Atali makambo nyonso elekaka na mokili awa. Atali mokili, atali biso bato, mosusu aza konyokola moninga na ye. Azoyokisa moninga na pasi. Azoyeba te lobi suka ekozala. Pona nini konyokola ndeko na yo, oyo aza lokola yo. Towutali elilingi ya Nzambe. Na mokili tuza bato mibale te mutu moko. Po biso towuta epai ya Nzambe, asala biso na elilingi na ye. Me ozo prefere onyokola moninga na yo ndeko. Ozoyeba te likambo na tango na yango. Ozo nyokola lelo lobi kozala tour na yo. Tokiti na 10. Namonaki ndenge bazalaki kokunda bato ya mabe banda na ndako ya bosantu. Bazalaki koya pe kokende na vili mobimba. Babosanaki makambo nyonso oyo bango bazalaki kosala. Yango pe ezali kaka pamba. Do nyonso tokosalaka, toyebaka eza nango pamba. Nyonso tosali awa na mokili eza nango pamba. Oyo biso tobosana, nyonso eza pamba bandeko na ngai. Tokima na lopango na Nzambe. Totika mabe po moto na moto aza na tango na ye. Ecclésiaste elobi yango bien. Yana bito tanga yango nyonso sokozwi temps na ndako otanga. Eza mokanda moko kitoko ekozongisa makanisi. Mokili eza ya biso te. Mokili eza ya biso te bandeko, mokili eza ya biso te. Toke na 11. Lokola etumbu ya makambo ya mabe eyaka noki te. Bato batondaka kaka na baposa ya kosala makambo ya mabe. Wana toyebi yango. Nzambe aza bolingo. Ato osala mabe ya pisaka etumbu eyaka noki te. Tango ozoya noki te, eza teke atiki yo, ezali ke ososolo ozonga po Nzambe alingi kosala mutu mabe te. Nzambe alingi moto nyonso na tango wana suka azwa place na bokonzi ya likolo. Ya wana ato osali mabe okozwa etumbu mbala moko te, ewumelaka. Balobi na 12, moto ya masumu akoki kosala mabe ata mbala kama moko 100 fois. Moto masumu osala nika mabe kasi awumelaka kaka na bomoi. Nayebi malamu ete balobaka boye, bobele bato oyo batosaka Nzambe bazwaka bolamu. Ata ozowumela, tango ozowumela na masumu no ndeko nanga, yebaka suka ozalo na bolamu te. Bolamu mpona yo ekozalaka te. Tolobaka toujours ke bata mabe bawumela na mokili. Bata mabe basalaka ata sali masumu nde totangi ya kama donc esanfu. Non? Eza pamba te. Eza po Nzambe alingi ye abongola motema, azonga epai na Tata po suka na ye azwa bolamu. Bandeko tososola. Donc totika biloko wana. Tala biloko ememaka biso oyo bato bamonaka ya mokili. Tokitina na 15. Tosote na 15. Ebi na biso nini? Yango wana nazali kokumisa esengo. Yango bato bakumisaka esengo te, esengo. Toyoka siko. Pamba te awa na mokili eloko eleki malamu ezali bobele kolia, komela pe kosepela. Wana nde eloko moto akoki kosala tango azali komona pasi. Na bomoi
oyo nzambe apesi awa na mokili. Eloko mutako kosala yangwana mete sala ka ngote eloko tosala na mokili. Na la mokili tongo na sukoi na lambi ya tulie kolia komela eloko tosala na mokili yangwana. Oyebi eza pasi bandeko na ngai. Pourquoi makanisi na biso ebaluka boye? Est-ce que tu vanda ka yo vandi pe na ndako neti lelo nasali nini? Eloko osali lelo yango po chaque jour to liaka, chaque jour to melaka, chaque jour eloko eleki wana ezate e o lelo na kolia te basi ko na jeune mon Kristo. Mais o kolia kaka pour na 18 heures ofunga jeune kolia. Eloko eleki na mokili. Eloko watu wamona na mokili yangwana. Kolia komela. Eyebaka mokolo moke kosuka. Na bile yango kobosa nango. Tango ezali. Nzamba lingi biso yango. Basalaka mabe. Batika mabe. Batika mabe. Po suka bolamu ekozala te. Bata malamu to continuer biso na malamu. Po lifuta eza pa nkolo. To pumbwe na 17 elobi na biso nini. Na mipesaki mpona koluka mayele pe koyeba makambo oyo bato basalaka na mokili. Nayaki komona ete ata soki moto amiyokisi pasi mingi pe alali te butu moi mpona koyeba ndenge nzambe asalaka makambo na ye, akokoka koyeba yango te. Ata soki moto ya mayele alobi ete ayebi yango, akoki koyeba yango malamu te. Alobi na biso amipesaki na koluka koyeba makambo oyo bato basalaka na mokili. Alukaka yeba ndenge nzambe asalaka makambo, mais jamais mutakoyeba. To luki ndenge nzambe asalaka makambo okoyeba te. Ape ata bato mayele oyo batangaka oyo batangaka bayebaka malamu te, akotatone mais akoyeba te. Wana eza kaka makambo ya nzambe. Toyebake nzambe aza mokonzi na biso, aza makasi na biso, aza nyonso na biso. Bandeko oyo nyonso tozali kosala totika na biso ezali vanité de vanité. Babi eza pamba se pamba. Pamba se pamba bandeko na. Toyebaka yango nzambe asalaka makambo na lolenge na ye. Ndenge Bible elobi na biso, ye nde alingaka mwasi ajazemi abota mwana abotama mutakola tito zalaka bo eza nzambe. Ye pe mutu apesaka permission mpona kozonga na mboka ya bakufi. Nzambe ndenge asalaka makambo ndenge balobi na biso nani akobakisa mikolo? Mutu akobakisa mikolo aza te. Nani akobalola likambo moko na mokili oyo po nyonso tozali kovivre eza na Bible? Nani abakisa? Nani alongola? Balongola na bango mosusu balongola babomba ya toyebi. Mais nzambe ayebi. Yango tobangaka nzambe. Totika na biso biloko nyonso tozali kosala. Lelo mokili ebebi nango ekomi nango ya bato. Mutu na mutu asala anyokola ndeko na ye po aza na mbongwa aki akangisi aki asakaneli aza na nini akosunga baninga te malamu utachola bango
alo batala pauvre wana iyi tala ndenge azali salite azanga bilamba azanga ndaku azanga motuka alalaka nzala okomi kotala moninga na yo kosekaka ovandi ozoseka na yo ya solo ndeko na ngai totanga Bible tobanga Nzambe nyonso ezali pamba se pamba lelo yo okoki kolia komela meyebaka un jour okoka kolia te meme bilambo tozali kobetela tolo oyo toyebi babisika ezowuta bana na Nzambe bozotika yango te kolata kaka ekomi ntina bandako biloko bakombo bandeko na ngai tobanga Nzambe eloko na eloko eza na ntango na yango eloko oyo ekokontinue ntina suka ezali te bobele Nzambe tobanga kanda na Nzambe bandeko pasi ezalaka na motema kobungisa être cher mutu asukaka okomi mayele esili yo epai mutu fa réfléchir mona ndeko nyonso okonkutana na ye aza ndeko na yo attention na esanga Yesu Kristo liboso olelo mokili ekomi nango mabe mokili te bebato okosekisa mutu mena sa motema azokana yo mabe tozomona yango mutu aza na facilité lelo ya kosala moningane mabe avandi na ye pe ameli alie na ye asukuli maboko aza na kimia ntango mpe tozalaki bana mike makambo ezalaki boye te faye tososola malamu tozokende vers la fin tomona yango kosakana te tozokende vers la fin totanga Biblia Apocalypse totanga Matthieu 24 bilembo yango oyo eloko etikali kaka tomona baetwale ekwei na mabele wana ekomi trop tard Nzambe alingi biso azopesa biso tango yango oyo tango ya suka yango oyo bandeko totika distraction pa bandeko na ngai eloko na eloko eza na tango na yango tokende na mpona kosukisa tozwa 1 Corinthiens 15 50 à 57 elobi na biso nini 1 Corinthiens 15 elobi na biso nini totangi na kombo na Yesu 1 Corinthiens 15 50 bani na 50 bandeko nalobi boye nzoto na biso ya bomoto ekoki kozwa esika te na bokonzi ya Nzambe nzoto oyo esengeli kopola ekoki kozwa bomoi ya seko te bandeko balobi na biso nini nzoto oyo tobomelaka nzoto fosala boye nakota basalon nasombela yango nasala boye nzoto oyo ko pasi ya pamba ekoki jamais kozwa esika na bokonzi ya likolo nzoto oyo totika na biso makambo tozosala tobangaka na Nzambe totikala biso bandeko nazobondela bino na kombo na Yesu esalaka pasi na bio o Nzambe bato bazokomprendre te surtout ba mama basi tozokomprendre te mawa mingi na mama alo nzoto oyo tozobebisa yango awa na masumu nzoto nyonso totonisi basoli batatu nzoto nyonso toboli yango nzoto nyonso nzoto bato mpona nini po toluka nini Nzambe asala biso na elilingi na ye Nzambe atobola nzoto te Nzambe atia batatu te Nzambe asala eloko moko te vraiment tozala naturel tokima kanda na Nzambe
tokende nano na 51 elobi nini nazali koyebisa bino sekele moko biso nyonso tokokufa te kasi biso nyonso tokobongwana yango ekosalama na mbalakata balobi bie na mbalakata nde toza boye na mbalakata bomona kaka leveme ye sikoyo yo ozalaki na babiloko na otonti beye na nzoto okosala nini okotikala po nzambe azopekisa biso akopesa biso mayele apesi bilembo bamama bayemba soki bomoni bilembo ndenge na ndenge koyana mwana na nzambe ebele toyebi nzembo wana soki tomoni malgré bayemba banzembo toyembaka na biso me tokomela yango lokola soldat donc tosakala na biso bilembo nyonso yango oyo tolingi koyoka te balebelo ekosalama na mbalakata ozalaki na nzela ozotambola monaka paf enlèvement moto ozalaki na osani yo otikali mpo oza na biloko ebelebele na nzoto oyo otondisa po epai ya nzambe tokomema eloko te bandeko na ngai babi yango wana ekosalama na mbalakata na mokolo ya suka ntango kelelo ekobeta soki kelelo ebeti ndeko na ngai ozasu na chance te alo tolunga te ozela mokolo kelelo ekobeta kelelo wana ekokozala mokolo ya suka ebeti comme oyo tozozela evenema monene ndeko na ngai tokimakana na nzambe tobangakana na nzambe ya babi pamba te ntango kelelo ekobeta bato bakufa bakosekwa mpe bakozwa nzoto oyo ekoki kopola lisusu te yango bandeko na ngai toyokaka mawa mingi te okokutana na nkolo eza bobele nzela moko ya liwa balobi mokolo yango oyo bakufa bakosekwa mpe bawata nzoto oyo epolaka susu te nzoka nde biso bato kozala na bomoi na ntango wana tokobongwana do bato bakufa bakolamuka na nzoto ya kitoko oyo epolaka te oyo babibiso oyo tokozala na bomoi tokobongwana po nzoto oyo ekokende wapi kuna te nzoto oyo ekokende kuna te pa ya tata sikoyo tolingi koyoka te mpona nini ya solo somo wana mokolo wana pamba te sangaka nzoto na biso oyo etangama kokufa pe kopola esengeli ebongwana po ekoka kokufa lisusu te to kopola te boye na ntango wana nzambe akokokisa makambo oyo ekomama do nzoto oyo ko liwe eza nzela ya moto nyonso eza nzela ya omona na nzambe alors kufa na bonzambe po omona ye mais so okufi na masumu awa bandeko na ngai ekozala pasi kufa na bonzambe po mokolo wana nzoto na yo olata nzoto oyo epolaka susu te ya libela nzambe asi alongi liwa esili yo liwa okanisi olonga libela liwa wapi bibundeli na yo ya kozokisa bato batuni motuna nzambe asi alongi liwa esili yo liwa okanisi olonga libela liwa wapi bibundeli na yo ya kozokisa bato motuna ya kozokisa bato nzambe asalonga liwa liwa kanisi alonga
batunaki ye motuya alonga te po nkolo Yesu alonga liwa na ngomba Golgota. Bibundele ya liwa nde masumu. Masumu nde ezomema biso na liwa bandeko masumu. Totika masumu. Eza clair toyebi biloko nini tozomemela masumu. Pe mibeko moto epesaka masumu. Nguya. Kasi topesa Nzambe merci. Pamba te asi alongisi biso na liwa na nkolo na biso Yesu Kristo. Nkolo Yesu andimai komona pasa kufi na ngomba Golgota. Epai alonga liwa. Alobi bolandanga oyo akolanda ye. Akoyokisa mapasi susu te. Me tolingi so kolanda nkolo Yesu te. Tolingi kolanda liwa. Tolingi kolanda masumu oyo ezomemela bato liwa. Totika masumu. Tosukisi awa. Yango wana bandeko na ngai ya bolingo. Botia molende po bokweya te. Bomipesa tango nyonso na mosala na nkolo. Boyebaka ete pasi oyo bomonaka na mosala ya nkolo ekokende pamba te. Bandeko na ngai ekende pamba te. Totia molende bolingo po tokweya te na mitambo ya Satana. Bandeko na ngai tokima masumu na sengasi bayebi yango bien. Bibundele ya liwa eza nde masumu. Masumu yango ezobima liwa. Masumu nde ezosala pasi lelo. Masumu. Okende boye masumu na nzela. Okozonga bo na nzela okutani na masumu. Oloso tetakoste te. Alotelemi oyambi yango. Omemi yango tina ndako na yo. Mozoyebake na osala masumu. Bamama batata totika. Totanga Ecclésiaste, pardon. Eloko ya eloko na tango na yango. Moto akotika ya libere na mokili azali te. Ozoseka lelo lobi oyebi te. Oh Nzambe na lola. Natiki nyonso na maboko na ye. Ye nde mokonzi ya pema. Ye nde apesaka biso pema. Na poka to ye tosambe tolali. Na tongo ye muta akolamusa yo. Poso opalingi te okolamuka na yo te. Me tolingi koyoka te bandeko na ngai sanga Yesu Kristo. Ba onzo bandimi na Nzambe. Bolimbisi. Tozongela Nzambe. Totika mabe. Totika kofinga na koyina na koyiba. Kotonga makamu nyusa mabe. Totika kotina na baninga ba poison. Totika na koboma maninga. Totika maloba mabe. Oye akomona nini? Yo nde mutu komona. Po mosapi osoko lakiso o ezonga na simiza ya biso. Eza ya yo. Meto komprenaka te. Oza na ba moyen salisa ba o bazana ngo te. Na komona ka batu mususu. Aza na ba moyen. Me azo leka. Akotala ba o bazangi azo seka. Ndeko na ngai. Motema nini wana? Ndeko na ngai. Totanga iloba na Nzambe. Kolo atika soke loko mwa motuya bolingo. Tango zana bolingo na ndimi te okosala mabe. Na ndimi te okosala mabe na ndeko na yo. Poza ndeko na yo. Uzomona muninga ndeko. Tala uzomona muninga ndeko. Azwi mutu. Abomi. Azwi mutu. Adiembiki ye. Siko tango osala bongo. So bazwi siko balongoli batie yo koloba nini. Obando ganga. Me osala mabe na ndeko na yo. Alors eza malamu atamuki te. Na ndeko na ngai. Asengi bolimbisi. Tolingana. Tobanga Nzambe. Merci mingi. Nayoki pasi. Wana lakisi bandeko na ngai ki mokili eza yango na litomba te. Mokili toyaki mpona komona yango kosalela liloba na Nzambe na solo mena koyinana te. Tosalisana, tolingana. Oza nango pesa na kombo na Yesu. Vraiment na bondeli bino. Kimia na mokonzi. Iza na bino. Liloba oye kuta moko na moko na esengo na kimia.
tokima masumu, tokima masumu. Kelele soki ebeti ekomi trop tard. Merci. Oyo ayambi yango na esengo lokumu ezonga na nkolo na biso Yesu Christ de Nazareth. Nzambe tata topesi yo merci na liloba na yo. Nayebi ete nkolo osalaka likambo na lolenge na yo. Bandeko na nga bayoki liloba oyo bazala touche, basimba Bible, batanga na mosakoli nini olobela biso kuna po toyeba ntina na mokili. Mokili eza nini? Mokili eza pamba, eloko eleki ya motuya. Liloba na Nzambe oyo tokotanga mpe tokozwa mayele ya solo. Pambola moko na moko oyoka liloba oyo. Tika makila na nkolo Yesu ezinga biso. Tolala malamu na kombo na Yesu Kristo. Mobateli. La chaîne qui vous édifie.